otinda ki bango bafinga pourquoi sali bango chasse à l'homme ako kota na trouble ndeng wana baso komisanga ba voice a papo ebima ba voice a mosi ebima o sambu singa to ko baby sana ba voice a papo ko bima ba voice a bafane ko bima o za motema mabe o za motema mabe o motema mabe nzamba limbi so nazoko o mama nazoko o yaya te nazoko o mama me mama o yo salir nga nzamba likolo manana ba voice a papo ebima ba voice a bafane ko bima Dieu m'entend parler 50 azawana no wanga na te alo bata jour o nga kota na ndako la bongo na lala epi nga na ndenge na zaleli bo 50 zana na ona senga 50 te ye moko mutu aluka ki makambu wana ye moko motindi bato ye moko mobengani bango ye moko motindi bato ye moko mobengani bango otinda ki bango bafinga pourquoi sali bango chasse à l'homme abisa ki bino ete ye moko mutu aluka ki makambu wana ye moko motindi bato ye moko mobengani bango ye moko motindi bato ye moko mobengani bango e komi siko yo bomanga ingana boma yo to bomana bawangila bomanga ingana boma yo to bomana mon konta bawangila abeba na ba communicateur na ye est-ce que quel genre orchestre est victimes o moni ke tonga na bisa ki yo eza orchestre démon démoniaque ah eza orchestre démon démoniaque eza orchestre démon démoniaque dossier oyo ya prophète Denis Lesi na mosal na nzambe pasteur Walesa biso nyonso ba congolais topesi Denis Lesi top comment on mutu aya uniquement kapo na kusenga skills bola ki sekretari ndi tozalaki ndi tozalaki na ndi to komi ndi na moni ezelo ko malamu et puis ko yati na ndapa en tout cas komi ki sa boika na nzambe mutu ko sala et puis na na katie god et lo ko musu se convaincre na moi biso to tomate il y a eu un peu de temps, il a consommé. Il a encouragé. Il a été dit que je vais à mon côté. Je vais à mon côté. Mais lui, il a. Bisonion, ce Congolais, ton PC Denis Lesi, tort. A commis mon sale en Zambé, il y a Sony. A commis mon sale en Zambé, il y a sentiment. A commis mon sale en Zambé, il y a perte à contrôle. A commis mon sale en Zambé, et Sengeli, église Nabiso, qui n'est pas un pasteur Walesa. To chambongo to me madeni lesi na telema ah! Mama tina zolo ba ete mutu oya chaka choko soki mbongo mafute zate akoma kana kanda ndeta ya mutu ah surtout bato ba chaka choko nde bazaka kana na mbongo mafuta wazo te tire komo kita to akomo ya mobali likola mbongo mafuta pa komo yinda moyi peye lange bule zongi. Il y a un autre qui est Denis Lesi. Mbongo mafuta. Il y a un autre qui est ya Walesa. Il y a un autre qui est te. Il y a Denis Fatik à télévision. Il y a un pétage à bout. Pia. Il y a un autre qui pétage. Il Mutalu vunu mutalu kuta bana wale saboti kilanga komba oyo na sengi bino parole bo pesa nga 5 jours na bunda komba o na sili sango biso to zaba golua achete le billet tala na minute oyo faire a kotisi mama na trouble na ngambu ya bawangila o bawangila bango moko baso ni mateke ba ça la faculté de pharmacie et puis je fais d'autres masters en transformation des agro ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissu réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. Dissu cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Ongengi. Avec Dissu.
Chez Djonga, restaurant spécialités africaines à la portée de tous. Un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7. Au numéro 2, rue François Villon, 94 230, à Cachan, en pleine région parisienne. RRB, station Arcueil-Cachan. Pour déguster des mets délicieux, choix à la carte, Ntaba, Cabri, Brochette, Kamundele, Ngulu, Madesu, Losonapundu, du poisson, du poulet mayo, Makayabu, Bitekuteku et j'en passe. Rendez-vous chez Djonga. Dans une ambiance musicale, modèle Yambo Cannabiso. Chez Djonga, venez, venez, vous allez vivre du vrai. Chez Djonga, votre restaurant vous propose de vendre des plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo Sukanama Solo, commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe. Ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djonga. Chez Djonga, restaurant spécialités africaines à la portée de tous. Un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7. Au numéro 2, rue François Villon, 94 230, à Cachan, en pleine région parisienne. RRB, station Arcueil-Cachan. Pour déguster des mets délicieux, choix à la carte, Ntaba, Cabri, Brochette, Kamundele, Ngulu, Madesu, Losonapundu, du poisson, du poulet mayo, Makayabu, Bitekuteku et j'en passe. Rendez-vous chez Djonga. Dans une ambiance musicale, modèle Yambo Cannabiso. Chez Djonga, venez, venez, vous allez vivre du vrai. Chez Djonga, votre restaurant vous propose de vendre des plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo Sukanama Solo, commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe. Ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djonga. Je suis docteur Pichutonele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marie Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Collagène pour le traitement de taches, tampons. Mesdames et messieurs, Mathieu Bonchier face à Daddy Lité Akanda, un contre tous, Moutakala Nankolo, Bakiselaye, les Goldbergs de YouTube, Daddy Walesa, Kumbanguna Yokiango Lilo, Daddy Walesa Lissousou, ah, Daddy Walesa, merci à notre pasteur, Walesa. Pasteur Walesa, merci pour tout. Merci na balandi tout batala kada dilité ya kanda ya zarané caméléon bi changa changa. Na koto mususu pe dadi gola. Dadi gola ye kaka. Bakisa dadi tunasi. Ah! Après dadi tunasi zakaka ye lelo na ebike. Dadi kalambayi. Bande ko belé dadi majabu kaka. Mutu nyonso na kote la kana erita ka pe kombo na ye. Ah! Voilà. Après beaucoup de temps, mesdames et messieurs, des retours avec force. Featuring à Mathieu Bonchier, Dadilité, à Kanda, Bandego. Et Bandisco, Moussale, Bandi. Toujours ça, c'est une promotion, il y a un concert, il y a un bétama. Toujours ça, il y a une promotion, il y a un musicien, il y a un solo. Promotion à Makambwe Bele avec Dadilité à Kanda. Merci beaucoup parce que vous êtes très très nombreux à nous suivre sur Lengia Congo Télévision et pourquoi pas dans ma page tout. Oh, bah, il y a un panzara sang on a biso. Merci à le millionnaire congolais Yannick Akini à Rombox, Arter à Film. Millionnaire 1, millionnaire 2, millionnaire 3. Moutalongo la bana tchang ou soni toko kende to toko kende te. Toko kende nanko avec Yannick Akini à Rombox. L'homme qui détient
Merci pour tout. Trésor Mouchi, Fondation Mouchiwani, très, très, très fort. Respect à Edgar Bukanga Jarman depuis Allemagne. Edgar Bukanga Jarman depuis Allemagne. Et sans oublier mon ami patron Gilles Matoka, Congolais noble, Gilles Matoka, Congolais noble, très, très, très fort. Respect à le véritable PDG, Arsène Mata, le véritable PDG. Merci aussi. Balobiba na Luanda, Kolambe Komien Lengi, Lamba Soso, Lamba Pondu, Lamba Nyoso, et puis Bakisa, Otobengaka, Kip Magia Solo, Kombo Nango, Izi, hein, avec Mama Emerance Nzumba, na Pesie Bambote Bele, Bana Luanda, Bana Palanka, Bana Vila Lisi, Bana ya Skwanza, en tout cas, eloko na bino ya bien ya Kolambe la. Produit na bino ya kitoko, eza loko la kip magi, kombo na ngo, easy, tolambe la kayango, biloko e kokoma, kitoko, kitoko, elengi, elengi. Mesdames et messieurs, en exclusivité sur votre émission, PC la plus plus, l'homme de Snoop Dogg Dogg, il s'appelle Daddy Lité Akanda, Bakisela ye Daddy Walesa, Bakisela ye, l'homme de Snoop Dogg Dogg, Ndekoya André Mekato, na trésor Miljenda, Ndekoya Mohamed Emoleka, le seigneur de la ville, Ndekoya Chims Kabengele, l'homme des immeubles, et sans oublier, Patrick Baraka, Mokonza Baflat, regardez Daddy, voilà. Daddy Walesa, Daddy Walesa, avec les lunettes de Snoop Dogg Dogg, Daddy Walesa. Combat Kage Bandi. Combat Kage Bandi. Na lobaki na kobunda na bino sur tous les plans. Physiquement, moralement et spirituellement. Mathieu Bonche, oyebi, tant oyebi sangana ndaku, Daddy, yaka, yaka, le loko sepe la. Okokuta na nabato andenge na ndenge, na lobite, na koya. Au sale mission, nenge na sala ke mission. Mathieu nga naza grand combattant. Moi je suis à Panza analyse. Un contre tous. Moutakala nan kolo frappe na le. Frappe na retour. Samson musical. Na lemba kabitumba ya internet ite ya ba YouTube. Oyo nga la lemba kate. So ki bo lobi ete. To koti sa te internet te banda ba koma mitakala boko mo nango. Osate? Ah! Mathieu Bonche, émission Pesela, plus plus, champion du Congo. Et retour avec Fox. Naibisaki yo, batu bako pakata bambangu, batu bako kima, ponga nasa n'importe kite. Voilà, narolobela ebele. Parce que, tokomi komona, ba impuissant musical bako telibiso. Ah! Tokomi komona ba impuissant musical bako telibiso. Musique yozo mona, oh Mathieu Bonche, eza na makambo ebele. Bonzambe ozomona bonzambe eza na makambo ebele. Totika bakolo bonzambe ba servir nzambe. Ah! Totika ba pagano pe ba sala makambo na bango ya ba pagano. Voilà, je vous aime beaucoup tous les Congolais là où partout vous êtes. Je t'aime beaucoup. Na banza ete tokabwana na ba circonstances o ya vie. Peut-être dans le domaine musical, peut-être dans le domaine de la religion, songolo pakala, net au kabouana. Mais, na vie ya ki Congolais, tope ba Congolaise, to kabouana kate na nationalité to zake ka papa moko, maman moko, bisounios to zaba na mboka moko. C'est pour cela, ba enyo so bozana ba matanga ba ebokou feli, tant que patrimoine, tant que Congolais nationaliste ya solo, na présenté ba mes condoléances. Mathieu Bonche, yozo yoka mboko na sango, mboko ekomi mboka ya mawa, ezo lelisa batu, nabalo lenge bele, batu bazo lela, pasi ekoti, matange koti, nde yango wana, tanke mwana mboka, na koko tikate, mbule beti, metela inondasyon, ba misusu bazo lela, ba misusu bazindi, eza pasi makasi, etozo kabola mawa, Bible zo lo bato lela naba eo bazo lela. Peto sepela na ba obazo sepela. E na presente ba mekondos na ba fami nyonso. Memi si oza libana mboka, oyoki sango bo kufeli awa. Toza na bino ensemble,
Nzambe a consolé bino les bons consolateurs et na souhaité ma bonne guérison na ba congolais nyonso o baza maladi pe bazo bela. Merci à Waskoyo na lobela mwa muke na ba partenaire na ngai. Merci na mama na Esome Banze et Kanji. Yunishi Banze, la fleur du jour, femme intelligente biska bizwami yo kuna na aloste ako lesa ako melisa soko ningo sala ria western yo manigram kimamba na boutique Yunish Banze la fleur du jour oningo li ape lisusu awa na nenga ba Kinshasa atiki bisote restaurant Dadjo restaurant Dadjo na kata stade des martyrs soko komi na stade des martyrs tuna kaka entrée 11 eza wapi muto alia amela asepela ayokelengi kimambangu na kata stade des martyrs oza na Gombe na Kitambo na Makampane na Lingwala na Matonge na Kimpwanza kimambangu na restaurant Dadjo okolia pe okomelo ko sepela na kata stade des martyrs na entrée 11 restaurant Dadjo ezawana. Merci na Aimé Ponda Dollar Boss. Merci na Pipo Nzenga Mbongo Akisi. Tata Pambolo Biska Biswa Miyo. Biso Tolobaki Ane Oyo. Togoliaka ka Mbongo ya Yakisi. Tata Pambola Yo. Na Bosanite Agence. Oya Bana Poto. Place Oningo Zoua. Oningo Tinda Biloko. Agence FB International. Kune pa le patron Fisto Basende wanande esika okocha biloko naona Paris pe kokoma ana Kinshasa to antami sikoyo sije mama na likambo biso to yeli a voilà na bosa ni pete balobi désormais pour lia kitoko na katia soso na yo ndunda pondu ezana skip magia sika ebimi kombo na ngo easy na katia yo goli ate bongo na Luanda e concernenga na nini ah Easy, easy la ngai easy, muko na ko kitana Luanda. Ba lamelinga na easy na lié. Etelinga ite ki magia sika. Eh, bolia na bino. Yo comme na ki magia obetelinga lisolote eso lia mbongo, alozo ya okotela kana lo yenge. Lukutana yo afuta biso. Voilà, merci beaucoup Dadilité ya Kanda to banala na dossier ya Denis Lesi na moni osilikeli ya Denis Makasi. Ya Denis Lesi dossier na ye na pasteur Walesa nani azana faute nani azana tort baza basali na Nzambe tokokota makamu na bango vraiment troté na pesi mbote na ya Denis na pesi mbote respect na le pasteur Walesa ona lingaka mingi dossier wana nani azana tort nani azana raison voilà moi je suis Liteya Walesa ah Mikolo bazobenganga Liteya Walesa. Ndeko na ngai ndenge nazo solola na yo boye nazalaka na intérêt ya mbongo na bangote. Po mutu ako satisfaire ngai na moment onenge tozolo baboye na yebite so ako bimela na mboka nini. Et puis ezane loko ekoko bangisa ngai te. Mathieu Bonché, omona vita ngozo ngokote la mutu, fota la pe ozo ngokote le na dimension nini? Azanani à Salanini. Nenge na zwe bisabino ete dossier oyo ya prophète Denis Lesi na mosal na nzambe pasteur Walesa biso nyonso ba congolais topesi Denis Lesi to biso nyonso ba congolais topesi Denis Lesi to akomi mosal na nzambe ya soni akomi mosal na nzambe ya sentiment akomi mosal na nzambe ya perte à contrôle. A komi mosala nzambe esengeli église na biso kune pa ya pasteur Walesa to chambongo to me madenilesi na telema ah to chambongo ndeko na ngai foto me madenilesi siko na telema parce que trop c'est trop aza mosali yoka na boita za mosali ndeko na ngai to kende siko na domaine na basali to banda siko ko beta siko li solo ya basali tant to solo ba mosali. Est-ce que mon salon yozoloba aza mon sala nengeni? D'abord faut ko yeba ngo na Congo. Na Congo après Baruti Kasongo. C'est Walesa. Ah na Congo. Lokola toza na absence ya Baruti Kasongo. Mutwazolongo la biso pasi ya kozanga Baruti Kasongo, c'est Walesa. Pasteur Walesa. Walesa aza pasteur
ngana benga kaye leader d'opinion. Ah! Na benga kaye papa social. Parce que d'abord bino bato botreta ka passer walesa muto alolendo akabaka na caméra. Mutakisi, mutakisi balolenge nyoso boluka ka botreta ye bato ba pambwa na nzela na ye babenga kaye héros vivant. Ah! Bato ba pambwa na nzela na ye babenga ke héros vivant. Oyebi bato combien oba mona miracle na loboko wa walesa. Na ba domaine spirituel, physique, moral. Et wale sa banda bongola motema lelo za mosala nzambe. A aider bato ndenge na ndenge. A bongoli si bato mitema. A bongoli si ba kacher mitema. A bongoli si banganga kisi mitema. A biki sala ba joueur français. Ki sala ba joueur français. Et bisonyo sona Congo. To yebi yango wale sa kota prison te. To yebi yango wale sa mutakala na yebi mate. Mais lelo oyo ya deni nini yoko lo baliboso walesa nini yoko lo baliboso walesa dernièrement na uti ko tala na ba télévision mama tina zo lo ba ete mutu oya chaka choko soki mbonga mafute zate akoma kana kanda ndetali ya mutu yango na zo tuna ya deni lesi mbongwa mafuta oko lukela ngona mutu ya walesa oko lukela ngona mutu ya walesa te. Tous à la très prudent. Il y a des ni basa ko utiliser. Na minute oyo ba kisi o bango ba simbaki et comme ko compliquer bango. Bon faut faire très attention. Ngana ko yebisa église ya pasteur Wale Saboye. Na côté libino sans intérêt na meli ko kate mais Natali lo lenge ya mosana na nzambe. Mosana nzamba sala ba action musu se sepeli sangai. Harmoni mama matembela zo le kanandunda na ye. Na pesa yo combien? On lingi combien? Maman lobi monta mouke pesi papa kanda. Ah! Maman lobi monta. Ah, nzami nanga ye. Wala nyo so wale sa. Le pasteur. Nanze la siko papa tu nanga moutakala. Ne pesa yo combien? Ah! Nana koloba papa na lingyo koma locataire pesa nganda ko yo lalaka. Ah! Na koloba papa. C'est-à-dire, modèle nako sengela, soko mouina sengi moukie, seke famille en voutengai. Ah! Soko mouina sengelo kama longate seke famille en voutengai. Yadeni, tomona mutakala na yo. Tomona mutakala etela. Ah! Tomona mutakala. Tomona mutakala choko yaya. Tomona yaya. Toyebi etenga kutu na ganga la bi. Eh, mutakala zika boy. Ah! Mutakala cancer. Faut faire très attention na babiloko oyo. Omoni sikoyo, nzamba sekwisinga ina bundela walesa. Nzamba seku singa na bundela walesa nde yango wana na yebisi bana nyosu ya pasteur walesa papa le kalisu na ba television te nazo bunda komba 40 à 45 ah nazo bunda guerre à 40 à 45 nde naza boye na kotika tante ya deni fois tika television olobaka na biso pétage à bou pia yo wana songi pétage te mutalu vunu mutalu kuta bana wale saboti kilanga komba oyo na sengi bino paro bo pesa nga 5 jours na bunda komba o na sile sango e vous le wangila na kobosa na bino te basali le soso nini ah ouais parti ndolo papa o kita o mata ba wangila bo monde bo samwe ba wangila bo monde bo samwe na ebisa kibino ete botonga carrière na masonge bo sami yibi bo sabe puissant musicalement. Bisous dans un goloua. Achetez les billets. Tel un minute oyo. Faire à côté ici. Maman na trouble. Nangambu ya ba wangila. O ba wangila. Bango moko baso ni mateke. Bako kota na trouble ndengwana. Na minute yo tozolo babo e mate bonche. O kita o mata. Ya mukolo se jesi de nyansi le padre fere go la moto ayambo. Na minute yo nenge tozolo babo e. Mukonta ba wangila asambwe. Papa, oko sambwa na ebisa kyo na baleki no ba Robino mundibu. Ah! Robino bwa kiborti. Robino. Na ebisa ka yo na sana posa ka ya ntaba na makasu na munga basenzi ekota changu. Ah! O chaka tembe. Robino, tala omuna mona misiki yo biso petu yana ba kist na biso pona contribution. Ngane ngo mona kanga boye, soki na Robino zo sili so na zo sili sayo. Tuna gezi mawete nenga respecta kangai. Parce que gezi mawete azana basiste na emoko komone Alba. Aza mwana siforko nda yebisa gezi mawota bi gezi
gaze, dedi ko mekate, abuna na bafumu na ba chef du quartier, tika ko kipaka yete. Poso ko zo kipeye, agolia yo nengalia mundibu. Ah, agolia yo nengalia mundibu. Mokonta ba wangila, toso c'est la double ndolo. Mokonta ba wangila, toso c'est la double martyr, toso c'est la double star de France, toso c'est la yango. Ba wangila, aibisa kibino bo chadati. Titiko ba ko chadati pona nini? Miyibi. Ah, miyibi. N'a pas ça score trouble, hein? Pas ça trouble. Parce qu'on est koya et ya. Ah! On est koya et ya. Au moment ma kamoyo, na signé en na tina. Trouble, mon quoi, continue à minute on a mboka. Ah! On a quoi, papa, le langon pensa batou, bien sous une église. Ah! N'a quoi, bête batou le langon na papa, on a niatio. Ah! Ici, ah! Au côté à l'hôpital. Mathieu Boché. N'a monté ma yakibo papa. Na lobi boye na motema ya kibo papa ana olo ba makambo ebeli na mbala moko na kibo papa wale sa saint père wale sa za papa na lobi boye na motema ya kibo papa wale sa za papa bo kita bo mata wale sa saint papa comme baruti kasongo aibi ko simba banye ya mwana ako kata loboko te po mwana sumbele na loboko e Mathieu Bonché na ko ebisa yo ete you arena le 26 avril 2025 e koti trouble e pa bangunya ba wangila ah ba wangila ba koti na trouble makasi ba tubasole le babengala ki bango oui e komi chasse à l'homme ah wangila chasse à l'homme papa ngana lobaka na ngama kambu bomona nga lokola mutu mutu ezo sala te ah daddy ah mutakala na nkolo c'est un voyou na lobaka makambu na tina na ebisa ki bino ete ye moko mutu aluka ki makambu wana ye moko motindi bato ye moko mobengani bango ye moko motindi bato ye moko mobengani bango otinda ki bango bafinga pourquoi sali bango chasse à l'homme ah ba communicateur siko ba sambwe bozali sou na placité okoka communicateur azo loba na sabotage. Na okendo sala nina repetition na bango. Ah! Okendo sala nina repetition kuna. Ozo mona, papa, e komi siko yo, bomanga inga na boma yo to bomana. Ba wangila, bomanga inga na boma yo to bomana. Mon konta ba wangila, abeba nina ba communicateur na ye. Eske, quel genre orchestre er victimas? Omoni ke tongo na bisa ki yo, eza orchestre démoniaque. Ah! Eza orchestre démoniaque. Eza orchestre démoniaque. Voilà, merci beaucoup d'adilité à Kanda, to pofte to pesa merci. Nabandego nyoso pe barota la biso. Donc merci beaucoup à madame Emerance Nzumba oya côté li biso easy ezalier lubu oyo. Bandego yangula ba mikolo oyo. Et c'est qui se opona ni? Sokozo lamba la Luanda. Otie hésité biloko ko bima bien té avec madame Emeras Nzumba. Mais na yela ki yo pe invité, na yebi ko lobi mingi, na yebi ke bientôt la émission pese la plus plus, to retourne yango na bon marché, na église, ya pasteur, Walesa, pour na ba soutien na yo, ozo soutenir dadi na yo, papa na yo Walesa, mais na yela ki yo surprise moro awa, avec Diva, Toussaint Diva, waza misye mounene pe ya mboka, abaki, akouya kota la yo, yeba kite, est-ce que c'est pas le gomo na yebi? Olobinani, Toussaint Diva, musicien chrétien. Ah, il y a la musicien chrétien. Ah, Negodangaï, au moment où on a une surprise, faut bien envoyer Bissangaï. Nafandi Kagaboye, soi-disant individu musicien chrétien, Toussaint Diva. Tellement, au moment où Toussaint Diva. Ah, bon, na signe en respect, le quoi n'a pas patrimoine. Au moment où Ayeli Bissonini. Tout Saint Diva. Ok, ça va, Namona. Voilà, en esprit visité, mesdames et messieurs, donc Tout Saint Diva, Aza Misye Yambo Kanabiso, Touye Baye Lelo. Tout Saint Diva, Naye. Baluka Kamere Dotala, yo. Kota Awa. Nao Kaye na Sangwa. Oui, mais que combo zo sonne le Kola Mouana 12 ans. Ah! Tout Saint Diva. Combo zo sonne. Batio yela kangai tu sais diva sana nani oza nani papa d'abord mbote passage une émission allez mbote trop bat bola nanga prophète Luc d'Arimaté angel mosi ambongo hein angel tituka mama sananga en Afrique tu sais diva za musicien congolais a évolué en Tanzanie en Afrique
Ok. Succès na bango esile la kana Tanzanie. Yoposa moko na biso na kati ya Tanzanie. So batuto bandi musique ya jeunesse na Tanzanie. Eli sol na ngai. Maeso. Donc biso to sa musique. Bango ba sala succès. Ah? Biso to sala musique bango ba sala succès. Et l'accéné. Bon découvrir. Bon yoza to sali. Mathieu Bonché. Pardon. Olobi a invité na ngai. Pourquoi ngo komisa ye invité na yo? Est-ce que Toussaint Diva, tu as solo la moi mouke? L'ité à Kanda. Toussaint Diva. Nabi yom ta misi. Awa na Kinshasa, nanina yeba. Musique yango, olala kikako la mouki, sentiment des yo, yopo koma musicien, to musique yango, vocation yango nenge nini po, deje so komo ko souki sanga mon tema, po, nakoko ndimate na ajo yo, oya ko ebi sanga ke, osa musicien. Alors, musique. Oh, ils ont bêté mon Kinshasa. Ngana moi na Papa Noël ne doule. Ya OK Jazz. Papa Noël ne doule ya OK Jazz. Ouais OK Jazz. Papa Noël ya OK Jazz. Ça connait ça moi na boy. Balobela kamoto likambo malamoko. Aye balikambo azali kosa lae. OK. Toyemba, toyemba. Balobela kamoto likambo na tina. Soki ya boy botika ye amekanzoto. Bang bang. Likambo ninye chérie eh. Olingi ninye mapi eh. Butu mobi manga na lala teo. Présence na yo nécessaire. Donc wana père biologique papa nga. Ya boti yo papa oh. Noël ta design yeyo papa Noël et sikozali na yebi ke oza na hôpital mbote a trop na profité na yebi sape ba konza mboka bota la ka ya monument ya musique à Congo papa Noël ne doule oyo a beta anthologie ya musique congolaise ya zaïroise avec Mobutu. Donc papa ça la musique oyo na pesi mukonza mboka mes respects son excellence Fachi Béton. Papa Noël, mon ima, Azalina, Azali. Nous avons gagné Nini. Yo na Papa Noël. Bon, to gagné, na gagné ka ndenge yo yeba inga to reconnaître nga. Komo kaka yangwa nelo na gagné pour le moment. Bon, nga mon artiste et musicien. Na oti ko sala nzembo asika. On a saleli honorable Claudia Sassou. Tout ces diva tika ba chez. On saleli honorable Claudia Sassou. Honorable de la part de ton frère Toussaint Diva. Honorable Claudia Sassou Nzembu. Dans le lobby Claudia Sassou, ton raisonné pe ya Willy et Toka. Na Brazzaville, ya Willy et Toka très très fort. Ya Edgar Ngesso. Edgar Ngesso. Dans Mbote, na binango wana. Bon na tout na boye. Omoni, il y a des surprises et des surprises. Na ninga ki na néglige surprise oyo. Maintenant on a yo ki ah Papa Noël. Nzamba pa mulobi sika bizwa miyo. Oboti bana, okolisi bana, lelo oyo tozo kanisa yo lisusu. Siko na nina tuna, okoko vana na yo kimiente. O interpréter ka banzembo tata na yo po ni ko poso sa l'album. Album ango sali ya combien de titres po ye ko luka nini na ajo yo. O esa aja musique te. Bon. Rominga tobani musique le loté tobani musique na Afrique to représenter Congo pe partout exacte lo ko so ye bien ngote o ka si existera te non et lo ko existera mais oui bon to défendre mboka ba grand na pas exemple na 93 grand père ayaka ba monsieur ba tikalaka ba monsieur ba kimaka biso to accompagner na dernier cora ya Weranson nga na zalaka étant que grand frère le roi de la forêt tu as gagné la Coran en 2005 en Afrique du Sud. Donc tout ça moi ma grand belé au ya Congo to beti musique le partant ga betara nini ba va viendre ba ebito sali banda to ko présenter sikoyo o to sala ki le banda na bani musique le lote na bani musique o beta guitare kala mais na juste chance papa ke na poto na âge na ba 80 quelque ngana ki Afrique na combien to na zo tambola trop mais comme tango ko ki to zonga na Congo to présenter musala to sali ba to ba savourer nze monanga wana. Album Ezali. Album Komonini Nzembo Komonini. Album Ezali Paris gagné Nzembo et Ali à Claudia Sassou. OK. Pas comment soyo ba osande, nous avons numéro de téléphone. Numéro de téléphone ba onyo sbali ba benga ngai ba zwa ngai ba za intéressé na msa na ngai. Na zan ah na Kinshasa déjà. Numéro na Ezali +243 83 482 73 40 73 40. Donc numéro na ngwana.
083 482 7340 pour la Belge. Voilà, comme nous avons monsieur à papa et Mbakizani à part au bout de date. Nalali na butu chéri pongi na mi sote oh chéri ezebele balame balameli mobali tanga wisi mobali akimi ezebele kebele. On est presque à la fin, mesdames et messieurs. C'est la matière. Nalameli mobali tokeyi nalameli mobali tanga wisi mobali akimi e mama o malameli mobali tanga wisi mobali akimi e mama o alangwe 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 si e mama alangwe si e ah. Donc nere ya kaka na bo ka pe mama mwa ba mbote ngibato ba osalanga tu sais diva tika ba fanti. Tikaba fanti. Boyoka. Tikaba fanti. Oro sepela. Oro yoka. Oro yoka. Dadi se ziki sa album na yo. Yoka o sepela dadi. Ziki sa album na yo. Bana. Te yoka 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 yoka. Ti awoni anga chapela. Boyoki boyoki makamba dadi. Anga chapela. Boyoki makamba ya dadi. Tu se diva. Na ko sirwa na ye o sepela. Ayozo makaka. Te tu se diva. Bo yeme ya yo moko. O tuti tolo na o ya papa yeme ya yo. Mawananga ya kala ya sila kateo awana zolela nani asali sanga lisali siya mokili ekoma ya kopono nalela nenge nini inga ituse papa na diva baninga babotama bakuta ya bango bamengo bakoma seko se retrouver un héritage ya baparan na bango basusu basutuka baparan batika elo kote bakoma seko telenga na koluka l'avenir na bango. Claudia Sassou yoka kolela na ngayo yo na momongo ya mawa yolela na loyembo upesi bambote na nani. Bon, en tout cas, moi, c'est à moi, Moulaï. Non, c'est un grand papier pour y a beaucoup de bateaux. Ok, pas soutenant Naï. N'appelle-t-il son excellence Abdon et Tina. Maïndome, Abdon et Tina. Abdon et Tina, Maïndome, en avant. En avant. N'appelle-t-il Boubou Liondela, les conduits protègent beauté. Natanti Nicole, Natanti Nicole, tonton Boubou Liondela, tout ça. Boubou Liondela, les conduits protègent. Bah merci et belé à maman Nicole. N'appelle-t-il prophète Luc. Prophète Luc. Namolonga Ninae, Angèle Chituka, moi c'est un bon. Maman Angèle Chituka. N'appelle-t-il José Onanga. José Onanga. Mobo Adelix. N'appelle-t-il Sheila, Naïté. Sheila. Stone Angai, Mourakose. N'appelle-t-il Prudence Diva. Sousa. Tête Ndaye Maboko Bank. Mes condoléances. Boss Ibra. Boss Ibra. Nadine Mobedi, Nadine Rams, Mobedi. M. Varane. Ouais. Nassi Basele. Nassi Wanamouana. Journaliste. Na Kenz Basele. Nassengi. N'appelle-t-il Poupée d'Or. Poupée d'Or. Laure Pembele. N'appelle-t-il Israël Kokonzoni. Yana Jemima Kokonzoni, la reine aigle. N'appelle-t-il Charlie Sousa, na Londres Mbote. Et puis pour Narosuki, ça, Octavie Monza, Jenny La Colombe, Yandré Meter, na Pasteur. Yébanité, Bazana, ma banga liste. Eh, tout c'est diva. Tous les combo. Tous les combo. Tout c'est diva. Au moins, il y a un bon mabino bande qu'on a vu sur Zanini. Kester a koufara awa. Joli Moubiala, ah ouais l'orchestre, ah ouais, joli Moubiala, salabi lokoya, fumu pa keste, po ya yo toko sepelate, tala ninga bo mela biso orchestre. Et ça loko la yo, tout se diva. Banda ko immortalise papa no ouel, ou asa papa na yo biologique, tala bi loko yo yemi awa, na yebite. Et ça ya foue Patrice, ça pesa ki yo, deuxième ya matou Samuel, ozoye manze moume, ngana leli. Metan ko yemi bi loko a tata na yo, tout se diva, bana mboka. Omoni tous ces diva alinga meka bimis album tous ces olingi siko na sambu album ngo ko sa contre publicité on a problème nanga tena on a problème na yote mais na ningi siko on a problème ka bo comprendre l'été a kanda za problème nanga i quoi tous ces diva omoni na tanga comme na yo avec précision tous ces diva au coli aux amuta prostate hernie appendicite kyste tika miziki tika miziki avenir avenir et au pessa biso raison. Merci beaucoup mesdames et messieurs. Immortaliser tata ya tous ces diva olingi nini chérie papa tutu mobimanga na la teo ah papa Noël bakonzi mboka awa siko na zongi sérieux ça c'est mon frère. Marguer la boy musique na ye, mais tokani c'est la Papa Noël. Na musala oya salaki.
na ok jazz vraiment na ko sala programme mais ko beti sanga te na quartier na bino ndenge na critiquer ba musique na yo a salité wana na zo ya ko tala papa ezali papa za Paris mettons aux attends aux ali na Paris ko ne fallait ko tala ya za na Grenier centre alors ezo opinion na yo aux congolais pour ebingate pour comprendre bon mesani na sauce bolia chaque jour mais ngana elio sauce mon za différent au CP là ndengo uti ko loba ete bino boye di musique biso to sala musique bango ba sala ne succès to sala bango pe musique bon boye musique na yo tous ces divas et pola eza opinion na yo dadi bon bon comprendre que dadi aza contre invité aza contre bateau baye tous ces divas mesdames et messieurs merci beaucoup à tout le monde donc merci beaucoup à les grands chanteurs tous ces divas biso to sala musique tous ces divas moi la bakolo na bosana ki libanga Charlie vit de loin mbote siko zali na artiste nani à Charlie vide loin la piste. Merci beaucoup. On se retrouve la semaine prochaine. Respect à Ya Didi Kinoa ni mon sponsor Didi Kinoa ni plus de 46 ans de métier. Mutalonga bapayana procès. Ya Didi Kinoa ni merci pour tout. Savane moi Thierry Matushima Bobate la biso Didi Kinoa ni le sauveur de l'humanité Mutalekio Azate. On va baksani. Webi na moni ndeti tu sais divan nga trafiqué nga yé. Ah! Parce que mi c'est le gars Denis. On se retrouve la semaine prochaine. Bye!